bonjour lesdames et messieurs bonjour à tout balandi na biso ya congo live télevision de partout bozolanda biso tolobi merci mpe matondo mingi na oyo bozosala na effort oyo bozofournir mpo bolanda biso de partout bozali boza na kati ya afrique du sud boza na kati ya allemagne boza na côte divoire boza partout au monde tolobi merci mpe matondo mingi lesdames et messieurs et bienvenir à suivre ce nouveau numéro de ce 8 fevrie 2024 basango eza ebele tokobeta masolo ebele daprès is aup s parto oyo place kongoleis azofanda lelo tokobeta masolo likoló ya basitao ebele cerne la scrit delest ier nazalaki na kati ya cit yas syasak lobi nazalaki ngai moko place oyo bitumba ezalaki kobetama nini elekaki kuna bainformation oyo oh, ya moto moto lelo nazopesa bino vrai version ya makambo les choses qui circule sur la toile estce que c'est vrai est ce que c'est faux quesce qui est vrai questce qui est faux parceque nayebisaki bino keno nous avons tout interêt ya nous rendre sur tere biso oyo toza kotoyo po topesaka bino bainformation oyo oh, eza ya solo topesa bino ba informatio to oyo eza baneni basango oyo ya bosolo pourqe to epargne bino na basango ya lokuta voila la raison oyo etiki et na tongo ya lelo na ye lisusu kopesa bino ba informatio oyo ya sika jesus yusufu kibingila david naza journaliste ya kongo live télevision décoration derriere moi esi elobi nango ava kenga moko même naloba mesdames e mesieurs bienveni asuivre ba nouveau nimero oyo tokobɛta bamasolo ba, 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 ebele notaman tokolobela pe bitumba oyo ebandi lelo na ntongo uh, na kati ya kibumba na a kibumba goma goma kibumba na teritwre ya yeragongwa 20 km de la vile de goma wanaeasoanr Lobby, Ezaki, Bitumba, Ezaki, à l'ouest de la ville de Goma. Et aujourd'hui, même Munguna, même les rebelles, sous-bitumba au nord de y la y a ville de Goma. Qu'est-ce que nous allons comprendre Allez-y comprendre quoi dans cette affaire Qu'est-ce que nous pouvons noter dans cette affaire Lorsqu'il a été frappé de l'autre côté, qu'est-ce qu'il vient faire de l'autre côté Quel est son jeu oya les offensive kelele le g eelemi kelele g ya monguna quesquele monguna ve reyelement c'e ce qu'il faut savoir c'ece qu'il faut noter c'e ce qu'il faut toujours connaitre tokobanda masolo oyo aya ndenge boyebi il faut usi que je parle sirsa tout audebit ya koloba avant napesa bino ba information oyo ya bitumba ndenge ezoleka je vais un peu marteler surce quises pasé er lobi à coache du voir un tout petit pe na koloba moi mouque je sais que les cœurs des congoles sont tellement choqués je sais que les congoles mi tema na bango esimbamaki parceque cest pas ça le score que convoula obtenir mais sachez une chose ndenge coche sébastien azo loba nous avons perdi ce match nous n'avons pas perdi ce match Mais nous avons gagné une grande victoire retenez cela faites passer le message lobango tana commentaire ya video oyo je suis en direct de la ville de goma nous avons perdi ce match mai toperdraki euh, tobungisaki nani tozwaki victoire ebele te tozwaki victoire ebele pe biloko oyo elekaki lobi c'e avec raison ce avec raison Que match Pourquoi est-ce que je dis cela? L'homme, il y a des choses qui s'est passé à l'est de la République. Tous les joueurs étaient frustrés. Tous les joueurs étaient frustrés. Comment vous voulez que Mutoa batte la balle? Comment vous voulez que Mutoa batte match pendant qu'il est frustré Qui peut faire ça? C'est comme vous pouvez obliger quelqu'un à être concentré devant quelque fait, devant quelque chose pendant qu'il a des douleurs. N'a monté manai, est que ça bazo kanisa ka esta république, bazo bal bazo mon na na manabango, ma kila oyezo tanga, na esta république. T'obé, t'og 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 bon de la troisième place, mais jusqu'à présent bela victoire, victoire, victoire. Quel que soit ce qui va arriver, nous allons chanter que la victoire. Quel que soit ce qui va arriver, nous allons chanter que la victoire, même à l'est de la République, tu vois victoire, victoire, victoire. Retenez cela très bien, victoire. Que votre cœur ne trébuche pas. Vous avez bien posé, tu gagner. gagné. Nabitumbao, tu as gagné. Effardé, tu as gagné. Nous sommes à l'est de la République, toujours le bango. Tu as gagné. tozobenda baanalyse likolo ya bainformatio oyo tozwaki lobi na kati ya terrei tozalaki wana z uh... tozwaki bainformatio ebele baeloko ebele oyo tozwaki lobi nousavons observé beaucoup de hose notamm ya des bombardema oyo esalemaki ya de bombe oyo ekweaki lobi ezaka bombe moko te nde akweaki ah babombe ebele ekweaki bombeya liboso ekeai ekweaki na kati ya quartier mogunga ceda la ville de goma ya pas pa de personne ki on perdu la vie na eloko wana mebaoyo -wa, mosusu eyaki kokwea ya une mama encente oyo akufaki place akufaki lobɔko lo, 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 ekatanaki nango akufanaki nayeboye les affronteme oyo esalemaki lobi vous savez ya mme de chose oyo tokobanda koloba bamosusu oyo tokobanda koloba awa te paske meme monguna azolanda biso meme le rebelle so t de nosuivre mpe bazokanela biso kendo mokolo bakozwa biso bakosala biso mabe bakosala biso eloko te nunu preno tozwi eloko wana lokola bakompatriote bakosala biso eloko te sko lobi masolo eza ndenge nini icrculerdesinratiocoqi la cité de sack a ete tombe la cité de sak bato bakimi bato babengaki biso ebele lobi nayebisaki bino ke bozela zel, bo nakopesa bino baprecizio nyonso lobi nde lelo nde r oyo iea ya iear ya p boni masolo ezalakibonmonuabai Comment est-ce que les choses ont continué? Les choses ont continué dans le sens que Mungu na qui est, à qui a débordé, Alinga qui a zousa, qui mais est... alonga qui, te... il ne peut jamais, même ça qui, cité de ça pour ne pas dire Goma parce que Goma, il a déjà une grande machine et pas n'importe quoi. Même ça qui a cause en côté. Alors, basala qui nyenso, basala qui manso. o bazwa sake esimbaki te parc ils ete d0 kme de la cité de sack dire la vérité bazalaki no lo de la cité de sake mai le frdc elewazalendo ycompris eh, monusco ndenge bato bazoloba dans certna bakómaki yango etikaki force oyo batiaki ya spring book ndenge boyebi oyo ezalaki monusco na frdc esalaki renforcema wana Et on a chassé l'ennemi. Il y a des effets militaires. Il y a, il y a, il y a, il y a M23 qui est récupéré. Il y a des corps. Où il, y a il y a sur le sur le champ. Il y a qui a M23 comme pas possible. Des personnes qui ont été tuées comme pas possible. Méfiez-vous de cette information. disant comme quoi parce que M23 est comme quitté. Pourquoi est-ce que Batouba Kimaki pourui eque les gens onfui la cité de sake ceti ces parceque bayebaki na bango keno place m23 bazobeta yango m23 eza so na systeme soki frdc ebeti bango ya vrai parcke on peule dire soki babeti yango ya vrai kolere na bango esilaka na populatio alor pourvi que sela ekómela biso te tika tomideplace nolue ya sak ki. bakendaki nol Certains se sont dirigés à Mugunga, d'autres bangou, nous ne voyons pas un problème là-bas. Il n'y a pas un problème. C'est tout à fait normal. Lorsqu'on connaît l'ennemi qu'on a c'est tout à fait normal. L'ennemi est désinstabilisé. Il est tellement désinstabilisé. Les M23 n'a pas cité. Il n'y a pas longtemps qui est... Nakatia na cité à Kichanga. Il était là. L'ennemi était là. Il faisait rage. Il faisait croire comme quoi Yendehazaye. Après le bombardement à Kichanga, est-ce que vous les entendez encore à Kichanga Non. Ils se sont dirigés à Mouesso. À Mouesso, ils ont tué les gens. Ils ont fait tout ce qu'ils devraient faire. Ils ont commis des massacres. Ils ont désordre. Ils, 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 dé ils, ils ont violé nos mamans, nos sœurs là-bas. re êe os frère par orce na se0 ya rebelio na bango corneille nanga modi ofesa mais après lendi wana ava kutu lendi oyo oh, etiki koleka ava même bombardeboy basalelaki bango babetaki bango na mweso ilso éte obligé de sedéplacer baye na saha Voyez ce chantage, comment est-ce que ça se réalise Voyez ce chantage, comment est-ce que ça se fait Après que Basraki va chantager Wana, Baillet ba mis déplacer et Bamoni ah, sur ma case. Ici, nous sommes tellement menacés. Ici, nous sommes vraiment frappés. Il uh n'y -uh, a pas vraiment moi. Ils se sont déplacés. Ils se déplacent encore non loin de la cité de Saki. Place Babandi Bitouma directement. C'est ce que vous avez entendu hier. Donc, ce qu'on peut noter ce qui concerne les M23, les M23 n'a pas de force. Le M23 n'a pas de jeu, n'a pas de politique. Parce que les gens qui sont déterminés à prendre toute une province, ce n'est pas comme ça qu'ils peuvent, bah, qu peuvent se battre. C'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Oh, ils ont déjà envahi tel part. Bon, bah envahir en Réango. Est-ce qu'ils sont capables de mener 3 à 4 offensives dans quatre places différentes Est-ce qu'ils sont capables Ils ne sont pas capables. Est-ce qu'ils sont capables Ils ne sont pas capables. Ils ne sont pas capables. Et puis, ils mènent des guerres médiatiques pour faire croire l'opinion comme quoi ils sont en train de gagner. D'ailleurs, tout massif, tout massif, c'est à wap. Dis-moi là où ils sont stables à cette terre. La personne qui voudrait bien me faire croire que non, les personnes, oh bah tiens, dans ma commentaire que non, mais c'est le journaliste non, le non, boy qui s'appelle Ngaïa Boussolo moi. Ah, moi, je suis à l'est de la République. Moi, j'arrive au terrain.

i ba aprèssefappe ya babas na bango bakima mwiso babeta bango na mwiso reglementaire après kobeta bango na mwiso bakima wapi baye sikoyo karuba shasha karuba kiroci zetemeane compas posble bamoni ah, aw tokosila yango baye lit sseyrseréalieyr epui babetaki bango cmas delà de ça mena leelo tongo leelo à ce moment où je vous parle depuis 6 heures du matin les enfrontements so sigale nole de la ville de goma au nord de la ville cestàdire dans le territoire de neragongo esoplila ne slso desome natiebango nadéfiso baza mibali vraiment baza mibali o balobi ke bazobeta e fardec bafungola front ni à l'ouest de la ville de goma ni au nord de, -de lavilledega Mais ils sont incapables, ils sont incapables. Ils ont réussi des frappes énormes. Et puis vous savez maintenant c'est quoi les problèmes? Le Congolais il faut Il faut retenir une chose. Quelle est la chose qu'il faut retenir? C'est pas les stratégies non. on on n'est pas obligé de publier n'importe quoi. C'est pas une obligation qu'on a. ata kopesa bino basango kozaba oyo tobombaka eza ya mboka munguna koyokango te munguna akoyokango te miezv de sake vousentende sur la toil miev desa setnsi hier babetaki bango lelo bato babandi ozongana sak kimia yala pe kirevienne apres avoir kobeta munguna mena vovule kon voudize oh no onarekipere tetelen

Babeta ki bango ya très bien. Babekta ki bango réglementaire. Bapesa ki bango éducation OSengala ki ba bango. Il y a deux effets qui ont été ramassés. Bomona kiango, il y a deux effets qui ont été ramassés. Il y a Banani, il y a M23. Il y a batuoyo ba, ba bombardement et tumaki. Apparemment bomona katé ba publication ça les maca. Moi je vis ça des mesiers. Ba M23 ou bakufa kufa ki wana. Ngana mona kiango. C'est-à-dire, Nenge tozo sala. Nenge tozo sala. Parce que après, vers 13h, 14h, Soukoye Et puis, lorsque Soukoye m'attaque, Aïe aïe Donc, la réponse ça exacte. est exacte. C'est comme ça qu'on a bâti l'ennemi. Il a tenté, il a voulu déborder, mais ça n'a pas tenu. Il a voulu à Kota, ça n'a pas tenu. Il a fait tout ce qu'il devrait faire, il a fait son mieux. meaapateni voye donc se empesa le lisolo oyo ezoleka na kati ya mboka yango masolo ezoleka ceta depuis 4 he du matin dece mercredi kelerebelle di m23 soutenu par lair zalier rdf updf AD, euh, afc on ataqué les positions de jeunes registat dans le territoire de masisi précisement atuonane et Singati, mais ces derniers seront repoussés par les Oasalendo, bien solidaires. Ces rebelles vont maintenant ouvrir les feux sur les positions des jeunes résistants et EFRDC dans les collines de Nenero, Maléhe Katabiro et Jérusalem. Allah jusqu'à larguer des bombes aux alentours de la cité de Sake et une bombe à Kimoka à, près de 5, euh, à peu près 5 km des sacs pour occasionner la panique généralisée observée ces jours c'est donc c'est hier alors la plupart des habitants de Sake se sont déplacés en direction de Goma certains s'orienta dans les cas de Boulengo et Lushagala à Mugunga et d'autres dans des familles d'Ake. donc c'est ce qui s'est passé hier ce que je vous disais ici donc à bientôt qui va pour ne pas désinstabiliser la population qu'il voient comment est-ce que la population Fuir, la population ekoningana mpe ekimi nango ma la population ete résiliente certain bakimaki bamosusu batikaki na sak maoevelete repu lete frappe srieusem tokoyebisa bino te keno babetaki et te parcqe lenemi entra de joue osi ayoki bainformatio na biso akii adesinforme yango nosalo toujours vousinformer ke on aga mekopesa bino badetal e nyonso ya bamakambo wana lenemi va sibir akosibiri set <coughs> guerre bamoko bazoloba certaine personnes bazoloba ngo na kati ya mboka keno la population surtout de la ville de goma ezoloba keno eloko oyo voye ya kinshasa bamarshe oyo ezosalema goma na butu awa butu yalobi ya, ya bato oyo basanganaki batumbi drapo ya nani ya unieuopee Ba drapeau drapo y a ya, ya ya France, ba tumi drapo États-Unis. Quel message je voulais faire passer Nini, oba, zolo, ba. Ba, zolo, ba, no, bitumba Nenge, Rwanda lingi bitumba Ce n'est plus la guerre du président avec le Rwanda. Non non, et comme bitumba, il y a peuple congolais. C'est pourquoi vous voyez y a des stars qui les parlent, il y a des pasteurs oyo ba, bazoloba, il y a des chanteurs, il y a des musiciens, il y a de ba, el, ba, ba, bato ba, na bacategorie na bacategorie bazolobela yango il fau osikeli politicien bakota na g wana baloba la population déterminé àmetre lennemi ors état de nuir mpo bamona boni masolo ekozala après deodema continuel rebelle quisétait déjà infiltré àkimoka pour déborder e prendre saki ont été chassé sérieusement ils on sibi des pertes ns Bah, betaki Bango comme pas possible. L'armée est intervenue avec euh, soutenance. Ya bah, wazalendo, et c'est comme ça que oh bah, Betaki M23 lobby. En ce qui concerne aujourd'hui matin, dans le territoire de Niragongo. Comment ça se passe? Comment ça se fait? Cela vient suite à quoi? Si vous allez remarquer de l'autre côté, Bazali Susoute, ils ne sont pas là. nsopala voye deja baye deja kotoyo lelo bakoyoka babeti bango lisusu koto oyo babimi bakee place mosusu cesekil fo ecke bakobetapi babombi koto oyo mpo badesnstabilise populatio bacrée desordre oyo eza géneralise paniqu oyo eza géneralize mpo bamona boni population okokima la population détermine ekokima te On finit en disant par ceci, on finit en parlant de ceci, combat RDF M23 Wazalendo FRDC euh, n'a pas pris la cité de Sake du côté euh, ouest de Goma. La coalition M23 RDF AFC lance l'offensive au nord de la ville de Goma. Les affrontements en cours depuis 6h euh, 30

ledames et messieur esea fin de cette émission ela fin ya ba analyse na biso ya lelo fi ya basango na biso ya lelo cetàdire ifo namiprete dà nazlada prè komona boni nazomata dejà naniragongo nazwa basituation boni ezali tozwaontinuité ya bitumba boni ezali tomona positio yamonguna eza wapi eza patriotisme oyo tozosala tomona position ya monguna eza wapi tomonafrdc ezocontinueboni epuis pourdemai pour un nouveau numéro, je ça bino basanga, il y a masolo, n'importe bino déroulement, oh il bitumba, oh il n'y a qu'au moins, il n'y a donc les dames et messieurs, c'est la fin de cette émission. je suis Youssoufou Kibingila, David Naza, journaliste à Congo Live Télévision, je suis joignable au plus 243 9 93 46 71 93 plus 243 993 46 71 93. Dans la suggestion aux analyses sanguines, wala numéro ka ko sunga rango, ozana ID, ozana eloko yo koyi roba, ozana besoin à ben information e belé. Sala ngo kaka na numéro ana. Merci les dames et messieurs, passez une excellente journée et surtout à la prochaine pour un nouveau numéro.